Amis internautes, fidèles abonnés de notre chaîne, Kadi Tolobara, nous en avons vous informer sur notre passion, vous informer sur notre défense de chaque jour et vous informer plus en temps réel. Kadi Tolobara, nous en avons na bino, monoko na bino mpona kopesa ba actualité en temps réel. Bien, nous sommes là na siège ya UDPS kaka ezala toza na makolo na bino mpona kopesa bino information na tout. Et dans mon plateau, je ne suis pas seule, naza na moko ya mwana mboka oyo azali membre na UDPS. Avec lui tokobeta masolo ya makambo nyonso ezoleka na parti, na makambo nyonso ezoleka na politique ya mboka na biso en général. Toyebi bien, UDPS eza parti oyo baza au pouvoir, bango babibengaka même donc baza au pouvoir, baza mpe na kati ya opposition. Et ensemble na mwana mboka tobeta ye moko présente, tobetani masolo nyonso ya politique. On dit toujours que si la politique ne va pas, le pays otambola te. La science en conscience est que oui, c'est là, c'est la voie du pouvoir, c'est la voie de votre servante Nicole Bongara, autrement dit elle la superwoman Black, la journaliste ya investigation. Na cadre ya investigation toza na mwana mboka ete na ye tobeta masolo ezoleka na politique ya mboka na biso. Mwana mboka. Bonjour madame la journaliste, bonjour na balandi nyonso oyo ezali humble serviteur na bino na nkombo ya Guylain Chikwabwa, le vrai descendant de Etienne Tshisekedi, 37 ans d'élite, UDPS a vaincu, 37 ans d'élite, Fatshi 5e président de la République, 37 ans d'élite, Dieu existe. Omoni pouvoir oyo eza volonté ya motu te, eza volonté ya Nzambe na ya peuple congolais oyo bavotaki Félix Antoine Tshisekedi le 30 décembre 2018. Yango pouvoir oyo tobatela yango jusqu'à la venue du Seigneur Jésus. Mwana mboka, boni parti, boni UDPS, boni makambo nyonso? Merci madame la journaliste. Le parti Union pour la démocratie et le progrès social, parti cher ya Code Etienne Tshisekedi passe son âme, se porte bien. Lelo towana mama na milulu oyo ekokambama epa le secrétaire général Augustin Kabuya mwana Bute. Toza na trois sujets tokolobela lelo. Premièrement, ezali mpona initiation oyo tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi abandi consultation politique lelo. En tout cas, abandi na baconfession religieuse. Lelo nde tata mokonzi ekolo apanzi ndeke na maye matali consultation politique. Deuxième point na matinée politique, kolobela maye matali accord ya FCC cash, parce que les gens comprennent mal. Accord ya FCC cash ezalaka te, eza juste Kabila aza sécurisé par le président de la République. Mais nous avons vite compris que Kabila aza animé d'une mauvaise foi. Yango, si tout va bien après consultation politique, Kabila asala prison na CPI, asala prison na Makala, parce que aboma biso ebele et puis fa subir baconséquence ya mabe oyo asali, parce que biso osalaki coalition FCC cash croyant que, parce que Nzambe ayaki mpona bato mabe na mokili awa, tosali coalition croyant que Kabila akoki kofongola motema. On a vite compris aza animé d'une mauvaise foi. Yango trop c'est trop. Consultation politique lelo basisi baluki neuf lelo. Pour votre information, balandi nyonso, 130 députés ya FCC baboyaki kokende korejoindre Kabila na Kingakati. Ils ont vite compris te biso toka bakongole, Kabila c'est un étranger, tokoki kozala pembeni na ye te tant que peuple qu'on a souffrir. Aujourd'hui, la raison a toujours triomphé, la vérité a toujours triomphé. Tomoni bien que Kabila azali na ngambo ya peuple te, Félix Antoine Tshisekedi mutu azali na ngambo ya peuple. Troisième point, ezali descente ya Jean-Marc Kabunda Kabund na Kikwit. Wana ezali mokolo tokofete deuxième journée na biso ya journée de la base, ekosalema na Kisasa te. Biso nyonso bacombattants et combattantes ya Kisasa awa tokorejoindre bakamina biso ya parti. Bino moyen de transport? C'est tout à fait normal, mais toi, nous sommes au pouvoir, hein? Nous sommes au pouvoir. Kikwit wana pembeni awa tokofete toko transport ezali journée de la base, tokofete yango na Kisasa te, biso na tokofete yango na Kikwit. Nde ezali trois sujets oyo esala matinée politique ya lelo oyo le secrétaire général Augustin Kabuya akopanza ndeke mokolo ya lelo, madame la journaliste. Mwana mboka, c'est comme si mopanzi na bino boobangaka so boyoki bandeko ya ngambo ya FCC basali réunion, bino bokomi paniquer, bokomi koloba na baetando ike kolekaleka. Panique yana ezozala pourquoi alors que bino boza na pouvoir? Madame la journaliste, ya panique te. Le rôle d'un parti politique ezali nini? Est de conquérir le pouvoir et le conserver le plus longtemps possible. Omoni bayi FCC bazali malin, on comprend, ils sont animés d'une mauvaise foi. Yango omonaka balobaka nini, bakorevenir na pouvoir en 2023. Lokola bango mpe bazosala baréunion nocturne ya butu mpo badéstabiliser biso, de la même manière biso mpe tozali koéveiller conscience ya peuple congolais mpo toconserver pouvoir le plus longtemps possible. Yango omonaki na 38e anniversaire ya parti na biso, Jean-Marc Kabunda Kabunda betaki cet abi UDPS au pouvoir aujourd'hui, demain, éternellement. Comprends, madame la journaliste, on a peur de rien. Le peuple congolais aza nsima Félix Antoine Tshisekedi, tozobanga eloko te. Kabila ne représente seulement rien dans ce pays. Bokonzi oyo tokobatela yango jusqu'à l'avènement du Seigneur Jésus Christ. Kabila, ndenge aza wana, abetaki sete ki aza na majorité parlementaire, mais na discours ya tata mokonzi ya ekolo, toza na deux figures de style: soit majorité parlementaire oyo bango bazali kokumisa ekoya na ngambo na biso, ou soit le chef de l'État va dissoudre l'Assemblée nationale. Troisième rempart ezali Kabila na Makala. Okopa, toza na trois figures de style oyo peuple congolais azali kozila nango Félix Antoine Tshisekedi: soit majorité parlementaire eya na ngambo na biso ya CACH, soit le chef de l'État a pensé. Ngutu mpe moi aluka kaka de abebisa bandeko wana lelo mwana mboka. Madame la journaliste, madame la journaliste, omoni bapusi mabili, il a un sang congolais. Bato nyonso wana sont des Congolais. Ce n'est pas pour rien Nzambe oyo akela likolo na se atikaki lola mpo akita awa mpo aya kozwa bato oyo bakoki kose repentir. Biso totambolaki elongi na bato ya Kabila koranke bakoki kose repentir, mais on a vite compris bazali motema mabe. Biso susu na biso ya ete bato oyo bazali na ngambo ya Kabila base repentir, baya na ngambo ya peuple. Mpo peuple aosenga nini? Que demande le peuple? Peuple ana besoin alia, amela, avivre malamu, point barre. Mais na ngambo na bango eza les individus d'abord. Or biso, na ngambo na biso, eza le peuple d'abord. Le peuple d'abord ezali slogan oyo Konde Etienne Tshisekedi atikela biso. Elingi oloba ete placer l'homme au centre de tout, mais na ngambo kuna eza les individus d'abord. C'est ça ce qui fait la différence entre CACH na FCC. Comprends, madame la journaliste? Stratégie te, boluka bodimine ngambu ya FCC, majorité na bango. Tomoni eza plus Mabili aza moto ya liboso te akende. Tomonaki ana aza ndeko, azalaki président ya AFDC, akei, lelo akoma soutenir ndeko Félix. Plus Mabili mpe akei, toyebi te lelo bi elobi akoma soutenir mpe ndeko Félix. Merci, madame la journaliste. Na banzi balandi nyonso bazali kolanda nga, s'il s'agit même de violer la constitution pour l'intérêt général ya peuple congolais, je souhaiterais Félix asala yango, parce que biso bavote biso na mbula na 5 heures. Natika ndako na nga 5 heures le 30 décembre, ezalaki mpo ete bosomi ya peuple congolais ezonga na maboko ya bapeuple congolais. Soki bandeko na biso wana base ressaisir, maboko na biso eza kofongama. Yango moni tolance consultation politique mpo na mutu nyonso aza motema malamu arejoindre Félix Antoine Tshisekedi mpo na intérêt peuple congolais. Vraiment, madame la jeune, puisi Mabilo alongwe, Igele photo alongwe, José Makila alongwe, bato nyonso baa bacongolais. Biso to maboko na biso eza kofongwama mpo na mutu nyonso aza na motema malamu ya kotravailler na vision chef de l'État. Vision chef de l'État yango oloba nini? Le peuple d'abord et non les individus d'abord. Mwana mboka, discours ya FCC na CACH, ndeko Kabila alobi ka bayebi yango kaka Félix ayebi discours wana, bayebi yango kaka bango mibale. Madame la journaliste, na banzi eza discours te, accord. Accord plutôt. Accord oyo biso toyebi eza ete Kabila efo azala na sécurité. Le chef de l'État ota oloba, alobi nini? Souci na ye eza ete prédécesseur na ngai azala na kimia. Mais mpo moto azala na kimia, il faut premièrement atia nanu peuple congolais na première position. Mais Kabila eza nano baintérêt na ye, ocomprendre? Biso sikoyo on a vite compris que Kabila azali kotia le chef de l'État bakoka jambe mpo ete vision chef de l'État ekokisama te. Na banzi discours ya 6 minutes olandaki, le chef de l'État aninga okokisa vision ya le peuple d'abord, mais badongolo misu ya FCC baningi yango te. Yango omonaki Shadary aloba nini? Consultation politique wana ekoaboutir na eloko te. Et puis abetisi ete ke le chef de l'État akozongela bango, mais c'est faux et archi faux. Consultation politique elingi oloba boye: ekopermettre tozwa gouvernement sika, ekopermettre tozwa bamembre ya gouvernement sika, ekopermettre mpe tokende liboso mpo ete vision ya chef de l'État ekokisama. C'est pour te dire que discours ya chef de l'État ya 6 minutes wana na mambu Shadary alobi, elingi oloba ete bakoka jambe oyo tata mokonzi ekolo alobaki eza pena ya solo, parce que tomoni yango mpo na bango balingi mpo na Shadary, c'est chef de l'État akozongela bango. Mais lelo ayambi baconfession religieuse, lobi ube le lendemain akoyamba Moïse Katumbi, akoyamba bayilamuka obi bango nyonso bazalaki. Madame la journaliste, awa toza na case ya le peuple d'abord. Tosouffrir mpe mingi, toza na temps ya sikoyo peuple congolais avivre malamu. Comprends, madame la journaliste? Accord ya FCC CACH ezalaka te, ya, pardon, ya Kabila na Tshisekedi eza te. Accord eza kaka ke Le chef de l'État aza na besoin que prédécesseur na ye avivre malamu, aza na kimia. Mais on a vite compris que prédécesseur aza motema ma, c'est un sorcier, il n'a pas un sang congolais. Yango biso tokosenga na Félix Antoine Tshisekedi ake CPI te, mpo CPI bakolia mbongo wana ebaleki ya Mbemba. Mbemba basise na CPI, asala nde prison de la même manière que Vital Kamerhe na bandeko na biso nyonso bali na prison, parce que mbongo wana soki na CPI bakolia yango. Toningi asala prison mpo bambongo nini nyonso na compte bancaire eliama na mboka na biso. Mwana mboka, kolandisama malamu, komona te kopesa baninga ya Lamuka raison. Ere mwana mboka Félix Tshisekedi Tshilombo abengaki bango basangana, bango batambusa mboka na gouvernement, bango baboyaki. C'est peut-être mpo bayebaki esukela bango mabe. Madame la journaliste, peut-être oza na retard na balandi nyonso. Na investiture ya président Félix Antoine Tshisekedi le 25 janvier, si j'ai de bons souvenirs, na Palais de la Nation, biso nyonso tolataka pembe pembe. Le chef était clair. Abenga Martin Fayulu, mon frère, on a œuvré avec toi dans l'opposition, il y a qu'à travailler ensemble. Martin Fayulu alobaka nini? Mais laissez-moi évoluer, madame. Martin Fayulu alobaki, maboko ya tata mokonzi ekolo eza na mbindo. Hein? Mais lelo, eh, madame la journaliste, omoni biso, tosangani parce que les gens comprennent mal. Tosanganaki pourquoi? Il faut oputuna na question. Bango bali na majorité parlementaire. Biso toza na imperium. Imperium na biso epesi biso majorité parlementaire te, bango bazwi majorité parlementaire. Nde esali ete tosangana, tokoma eloko moko. Mais avec objectif, le peuple d'abord. Mais on a vite compris que na kati ya accord ya FCC CACH eza mpona kobarrer route mpo ete vision chef de l'État ekokisama. Yango tolobi point barre, on en a marre avec FCC CACH. Le chef de l'État a nommé un formateur, le chef de l'État asala mambo oyo peuple congolais azala, parce que peuple congolais azozela. Omoni discours ya le chef de l'État, chef peuple congolais nde ozelaka ke chef de l'État aloba FCC CACH coalition abu pia. Mais alobi on dit de façon juridique, dit de façon sagesse, de la même manière que roi Salomon ntango akataki likambo ya de basi oyo andi oyolela mwana. Comprendre, c'est pour te dire que FCC CACH ezali koexister su te. Tozokende na consultation ya Union sacrée oyo ekopermettre Félix Antoine Tshisekedi vision na ye ekende liboso, madame la journaliste. Mwana mboka, tozongi suka na question wana ya bandeko ya Lamuka baboyaki kosangana na gouvernement mpo baboyaki e mwana mokolo anisa maloba. Mwana mboka ayaki na bayingambo ya FCC et mpo vision na bango nyonso ensemble bazalaki na opposition, baconquérir pouvoir, balongola PPRD na kati ya pouvoir. À l'époque ezalaki na FCC te. Ere mwana mboka asangani na bango, yango bango baboyaki kotambola. Boni boni lisusu kobenga bango? Eza mpo basentir faillite te kobenga lisusu bango basangana? Madame la journaliste, consultation politique eponi classe politique te. Ozala moto ya FCC, ozala moto ya Lamuka, ozala moto ya IDP, ozala classe tendance, tout tendance confondu, à condition ke obongola motema. Napesi exemple ya Seigneur Jésus Christ. Soki ezalaki kaka mpona bato malamu, mais Nzambe alingaki kita te aya kokufela biso. Félix Antoine Tshisekedi na mingi azoreprésenter Nzambe, aza na besoin mutu nyonso aza motema malamu aya arejoindre ye mpo batravailler na vision na point barre, madame la journaliste. Mboka, question na ngai ezali ke ere babengi, abengi bango na kati ya consultation oyo, eza te ke mpona sentir ke na ngambu gouvernement ezotambola malamu te, mpo RPE kozwa faillite, alobaki totambwisaki mboka biso nyonso, ezalaki mpo bakondane ngambu na bango te? Eza mpona bongo te? Toanalyse fende. Madame la journaliste, na banzi moto aza redevable devant le peuple congolais en 2023, il s'appelle bien Félix Antoine Tshisekedi. Eza bato ya Lamuka te, eza bato ya FCC te, eza nde Félix Antoine Tshisekedi. Bakotuna oyo tovotaki yo le 30 décembre 2018, mais lelo towana 2020, tosaleli biso nini? Yango le chef de l'État a vite compris que non, c'est lui, selon la Constitution, il est le symbole de l'unité, il est le garant de la nation, il est le garant des bon fonctionnement des institutions. Aza na baattribution ebele oyo peuple congolais apesi ye, eza garantie la Constitution. C'est pour te dire que biso tokoki kondima te Félix Antoine Tshisekedi asouffrir na bato oyo baningi kokokisa vision na ye te. Tala neti gratuit enseignement, article 43 alinéa 4 olobi ete l'enseignement de base ezala gratuit. Oyebi te ke enseignement de base eza kobundisama na Willy Bakonga? Willy Bakonga azali kobundisa gratuité enseignement du jour et nuit. Olongo wana ne bainfrastructure, okende économie, partout, par-ci par-ci par-là. C'est pour te dire que consultation politique oyo eponi mutu te, eponi mutu nyonso oyo aza na motema malamu aya arejoindre chef de l'État. Elingi oloba ete Ilunga Ilukamba kozala premier ministre te, bamembre du gouvernement nyonso wana bakokwea. Ekopermettre biso na consultation politique yango na biso majorité wana. Yango na biso boye, pour votre information, si avéré aujourd'hui, Cour constitutionnelle bazongisi Bahati Lukwebo na badroit na ye. Bahati ye moko na ba regroupement les politiques bakozala na plus de 200 députés. Yango c'est la stratégie abenga Bahati ba AB, ba AC, ba A et B. Politique ya kolongola Bahati wana wana tant bazalaki ensemble, bazalaki Bahati azalaki na biso te. Bahati il a amoni Bahati il a eu quand même le courage. Oyo Shadary azanga ngo, oyo bato ebele na kati ya FCC batikala kozala yango. Nayebi biso ke Bahati a eu quand même le courage ya robo ya Kabila avant que Félix lelo asala consultation politique. Biso susu na biso eza ete chef de l'État a nommé informateur po toyeba la vraie majorité, parce que majorité oyo biso towana besoin nango eza majorité oyo kotravailler na vision ya chef de l'État, eza teke na vision ya Kingakati te. Mais si tout va bien, na mikolo ezali koya, so consultation esala une semaine, esila lundi prochain, tokozwa déjà majorité parlementaire. Eza déjà officiellement nanu tozwi te, mais officieusement toza de la majorité parlementaire. C'est pour te dire que Ingele Photo alongwe, Josué Makila alongwe, puis Mabila alongwe, et puis bakolongwaka ebele. PPRD aotikala kaka so na 44 député na ye. Pour votre information, na balandi nyonso, po PPRD azaka na 44 député, bao nyonso na batikali eza ba AAC, ba AFDC, babiloko ebele ebele na kati. C'est pour te dire que bacampagne nyonso ya PPRD, baréunion nocturne oyo bazali kosala mpona kodéstabiliser yango, nayebi so ke FCC base ressaisir déjà. Or, conformément à la Constitution, le Premier ministre est nommé par le président de la République et non Kingakati. Mais on a vite compris qu'il y a Ilunga Ilunkamba, c'est un zoba. Aujourd'hui, l'avenir nous a, aujourd'hui, vérité a fini toujours par triompher. Tout le monde qui Ilunga Ilunkamba, aza na poche ya Kabila, il y a un chef de l'État, ça consultation politique pour permettre que Ilunga Ilunkamba a la remplacer et puis il y a dans la garage, point barre. Comment la teke maloba Shadary alobaki ke consultation oyo ekoaboutir na eloko te, ekoki ozala mpe vrai so analyse yango bien. Pourquoi? Parce que mutu na mutu na kati ya consultation wana azoya na baintérêt na ye. Est ce que mutu aye na intérêt na ye? Toke lokola mwana mboka lokola Frank Diongo aye na intérêt ne FCCR, bazalaki na pouvoir, batambusaki ye mutu, bakendisi ye baprison, babeti ye fimbu, aka ye na consultation non ya mpo azwa pouvoir. So oke baebele oyo bazalaki so ye na mwana mboka Martin Fayulu mpo abaki korépondre chef de l'État, soki akoti na kati wana na souci na ye na kati ya motema na au cœur, adéclaraka ti lelo vérité des urnes emonana te. Est ce que gouvernement bakosala esika na ensemble na bato wana nyonso ekoaboutir na eloko? Bien, moto na moto aya na bapropre terrain, omona te ke ekoaboutir mpe na eloko te. Tokopesa Shadary raison. Madame la journaliste, Shadary, c'est une goutte d'eau dans l'océan. Shadary ne représente seulement rien, incapable de se faire élire. Mais laissez-moi évoluer, laissez-moi évoluer, madame. On perd ma fil d'idée. Shadary, analyse na ye wana eza na soubassement te, peuple congolais baa na nsima na ye te. Ce qui est vrai, consultation politique ekozala 100 réussite. Yango na biso ke tozobanda yango lelo, confession religieuse, chef d'État yambi bango, et puis ti ekokisa une semaine, il y aura 100% réussite. Comprends, madame la journaliste? Bamata bakita, le chef de l'État n'a pas le temps ya korejoindre bango susu, parce que ntango der chef de l'État asali discours, alobi ainitié consultation politique, c'est que ase préparaki ya conséquence, ayebi ete akotikala korejoindre su bato ya FCC te. C'est pour te dire que mpo na biso peuple congolais, FCC esi elimwe neti mungwa na bilei. C'est pour te dire que, madame la journaliste, Shadary est capable de se faire élire en 2018. Bazalaki na mbongo nyonso, baavion nyonso, bamutu bazalaki nango, ben peuple apesi ye mandat te. Bongo maloba na ye wana eza représente nango eloko te. Elo ce qui est vrai, madame la journaliste, consultation politique ekoaboutir na makambo ya kitoko. Tokozwa Premier ministre ya sika, tokozwa bamembre ya gouvernement ya sika oyo ekopermettre bakokisa vision chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, parce que vision chef de l'État eza nini? Accorder la paix aux Congolais. Deuxièmement, accorder la sécurité aux Congolais. Troisièmement, développer le pays. Sikoyo biloko misato wana, yango nde ezali socle ya pouvoir ya tata mokonzi ekolo. Biloko misato na ntangi wana, la paix, sécurité, développement, bato ya FCC baoninga yango te, parce que FCC basali 18 ans oyo, kimia etikala kozala na mboka oyo te. Bato ya FCC batika basali 18 ans, sécurité etikala kozala na mboka oyo te, et puis troisièmement, développer etikala kozala na mboka. Est ce que vous êtes sûr et certain que FCC bakoninga gratuit enseignement, bakoninga bolama Félix Antoine Tshisekedi? Yango moni bakosala bakoka chambre mpo ete Félix Antoine Tshisekedi aréussir te, mais bamata. Bamata bakita. Avec Dieu nous vaincrons, avec Dieu nous avons déjà vaincu. La consultation politique ekobimisa bamoma malamu oyo ekosala ete premier ministre abima mpo ete peuple congolais ademeurer toujours na bolamu. Oyo mboka na biso eza na barichesse ebele. Eloba nango tata mokonzi ekolo na Goma, nous avons un pays qui a beaucoup de richesses. C'est inadmissible peuple congolais a souffre. C'est tout à fait normal, madame la journaliste. Et par rapport ya visite oyo tomoni ya Théodore Ngonda, Nada Jeannette et puis na Antoine chez mama Denise, mama Denise mpe aboyi visite yango, aboyi korecevoir bango. Baémissaire wana baya misato, madame la journaliste. Émissaire ya liboso, Antoine Ngonda. Ya misato, ancien président ya maison civile, nani, Mugalu, le pasteur là. Ya misato eza nde lipasa na Jeannette Kabila. Bakendaki kokutana na la première dame Denise Diaki. Balingaki bakutana na ye, mais bakomi na protocole, babengani bango neti mbwa. Protocole alobi: "Madame Denise Nyakeru aza na temps ya koyamba bino te. Soki bowana besoin bayamba bino, bokende na consultation politique." C'est ka renvoyer bango na consultation politique. Et puis consultation politique eza teke ya olali olamuki babengi yo te. Yango nayebi so ke, mais il faut bazala enregistré na protocole ya tata mokonzi ekolo. Ce qui est vrai, madame Denise, la première dame Denise Nyakeru ayambi bato wana, émissaire misato wana te: Mugalu, Antoine Ngonda na Jeannette Kabila. Denise Nyakeru aboyi koyamba bango, babengani bango neti bambwa, batini bango biti ya vite. Baoke kose plaindre oyo te. Tata mokonzi ekolo, tika mama consultation politique wana, toyaka tosangana, tosala FCC na CACH, tobalana kaka. Esi tobalana, tocontinue kaka. Yango moni bolingo moko yango naloba yango maintes fois: FCC CACH ezali mariage ya contre nature. Eza lokola mobali na mobali babalani, mwasi na mwasi babalani, parce que bango suda bango ya nini? Bazonga na 2023. Biso mpe toyebi te. Bakombata bakufa ebele, bakongolais bakufa ebele. Tokobatela bokonzi oyo ti mokolo Yesu Masiya kozonga. Nde place problème eza yango wana. Bango bazonga na 2023, biso mpe tobatela pouvoir ti mokolo Yesu Masiya kozonga. Nde omoni koka chambre yango wana. Yango omoni visite na bango wana, Denise Nyakeru aboyi, alobi bakende na consultation politique, bakende kotala, kutana na chef de l'État oyo aza habilité ya koyamba bango. Non, mongai Denise Nyakeru, la première dame. Mwana mboka, tokomi na biso ochite politique ya mboka na biso nde koma kokende na makambo asese ebele. Par rapport ya 130 députés base présentaki te na réunion FCC, eleki ozala te ngambu ya bino ya pouvoir boke koluka kocorrompre bango te na kopola baproposition ya baposte na baparti politique na bango po basisaka force ya FCC te boye? Madame la journaliste, papa Etienne na mabele, toyebi mama corruption te. Papa Etienne atangisa biso bongo te. Corruption, débauchage, tuna Kabila, tuna Shadari, tuna Robert Minaku. Biso na UDPS toyebi mo débauchage te, toyebi mo corruption te. Biloko mibale wana, so wana besoin balimbola yango bien, ke tuna Robert Minaku na Shadari na Kabila. Biso mama wana toyebi yango te. 130 député wana baa bacongolais, base ressaisi, babi te bonyokoli mpe bacongolais mingi. Awa tokomi na temps ya peuple congolais alia malamu, amela malamu. Tokotravaille na vision ya chef de l'État et non ya Kingakati. Yango mona baboya na bango kokende. Toyokaki ke bapesa bango 130, bapesa bango 30 000 $ na jeep. Balakaki nde. Yango nayebi, toyokaki. Mais ce qui est vrai, ata bakei, balia na bango. Tshisekedi aloba nini? Lia no mbongo, me kotrahir te. Baolia na bango mbongo ya Kabila, azoba Kabila wana, me bakotrahir na bango te. Baa na besoin ya kotravailler na vision chef de l'État, parce que vision chef de l'État, c'est placer l'homme au centre de tout. Le peuple d'abord, slogan okondo etie atikela biso: le peuple d'abord. Opa, madame la jeunesse, mpo na débauchage na corruption, ke tuna Kabila na Obe Minaku na Shadari. Mais biso na UDPS, natikala koyoka nkombo ya débauchage te, corruption te, point barre, madame la. Mwana mboka, après consultation tozongela, il s'est fait que coalition eza kaka ensemble na mboko, coalition FCC CACH eza kaka ensemble. Madame la journaliste, wana selon yo, mais balandi nyonso na biso UDPS wana, yo selon yo. Mais ngai, depuis kaka chef de l'État asalaki discours na ye vendredi passé wana, nayebi ete FCC CACH abu pia. Toyebi mambo coalition wana. Omoni, ntango oyebisanga coalition FC CACH eza neti bakombata bakufa na sama. Oyebi, baparent mosusu bamonana te, bana mosusu bamonana te, seke bamosusu bakufaka boye. Soki oyebisanga tozonga suna bato ya FCC oyo, c'est pour te dire que biso coalition toyebi yango te, tokotikala kozonga na bango te. Le chef de l'État, tozosouhaite bonne chance na consultation politique oyo ekoapportele biso premier ministre ya sika, oyo akoapportele biso majorité parlementaire ya sika. Au cas contraire mosusu ou bien na kasi mosusu, Kabila na Makala, point barre, c'est tout. Mwa mboka, après consultation tozongelaka yo. Bino bochangeaka maloba pampamba, baimage etikalaka, mpo baimage etikalaka. Bobaki tokoki osangana na Kabila te, lelo tomoni ensemble na Kabila. Avant élection tomoni makambo ebele ebele. Tozongela mwana mboka par rapport a makambo nyonso ezokende. Bino lisusu botambolela moninga ti bokende ya baélection, bozwi pouvoir, azalaki lokwa ami na bino, bosigne baaccord ti nyonso. Lelo bokoma obude baninga UNC. Likambo yango boni bino nyonso boninga UDPS eza bazokabwana na bato nyonso? Madame la journaliste, na banzi accord ya Nairobi ezalaki clair. UNC, c'est une goutte d'eau dans l'océan. Azo représenter l'autre na mboka oyo. Accord ya Nairobi elobaka boye: primature, il faut euta na CACH, finance na CACH, banque centrale na CACH. Yebisa ngai, est ce que nous avons la majorité parlementaire? Non. Est ce que premier ministre auti na CACH? Non. Accord ya Nairobi ezo existe be existe su te. C'est que accord ya Nairobi ezo existe te soki Kamerhe azali directeur ya cabinet, parce que jusqu'à la preuve du contraire, mokangami wana Vital Kamerhe aza directeur ya cabinet. Mais pourquoi président koko décider te kolongola directeur ya cabinet? Te, y a une procédure, madame la jeune. Biso toza balégaliste, biso toza badictateur te. UDPS, pour la démocratie et le progrès social, toza balégaliste. C'est que donnons le temps au temps jusqu'à la preuve du contraire que chef de l'État kolongola ye na place na ye wana. Comprendre, UNC, UDPS, toza na coalition, ba balie na biso coalition te, mais balie balie na biso. Mais la personne, l'individu na kombo Vital Kamerhe nde azali moyibi. Il a été reproché par la justice mpo na détournement ya deniers publics. Yango mpe esali ete UNC abi akota consultation te soki Kamerhe na prison. En tout cas, madame, wana ezo engagé kaka yo. UNC, c'est une goutte d'eau dans l'océan. Omoni mai, ozwi, omoni kopa mai, so obwaki na océan, représente lo te. Kamerhe ne représente somare. Biso tosali Kamerhe, biso tosali Kamerhe. Kamerhe moto apesa pouvoir na 2006, atambolela ndeko Kabila. Kabila azwi pouvoir, atambolela bino boye, bozwi pouvoir lelo. Boboude page. En tout cas, Kamerhe atourne page na mametali. Kamerhe bakota, bakota te, bakoreprésente eloko te. Mais coalition ezali te, coalition ezali, toza na bango baa balie na biso. Mais individu Kamerhe nde aza moyibi, bakangi na justice mpo na détournement. Sikoyo ya biso nini na kati? Eza neti ngai be Jean-Marc Kabund, Augustin Kabuya, lelo abomi mutu, lelo ayibi mbongo, basika ye. La loi frappe tout le monde. Olanda, Olanda chef, le président de la République, ntango azalaka secrétaire général adjoint en charge ya relation extérieure, aloba nini? Ozala papa na ngai, ozala mama na, ozala ndeko na ngai, soki obuki mibeko, na boloko. C'était clair, hein? État de droit, c'est le respect de la constitution na mibeko ya mboka. État de droit ezokipe mutu te. Ozala mama Max, onga Kabuya Augustin, onga Jean-Marc Kabund, soki obuki mibeko, place oyo eza na boloko. Président alobaka yango ntango azalaka secrétaire général en charge ya relation extérieure. C'est pour te dire que état de droit biso toinstauré ezokipe classe politique te. Oza moto ya Lamuka, oza moto ya UDPS, oza moto ya FCC, soki obuki mibeko, na prison. C'est la raison pour laquelle omoni Doli Makambo, ancien ministre de l'Intérieur provincial, ville province de Kinshasa, na prison, condamné à 10 ans po aboma assisté Vijana. Vital Kamerhe condamné à 20 ans de prison pour le détournement des deniers publics. C'est que bato ebele na prison. C'est pour te dire que état de droit ezokipe classe politique te, madame la journaliste. Mwana mboka, tokomi na biso koshite ngambo ya bino ya UDPS e ya CACH. Boza kaka bino nyonso botambwisa mboka. Soki ekomi gouvernement ezotambola bien te, bozo accuser kaka ngambo ya FCC. C'est-à-dire que poids na bino bozopese makasi te na kati ya gouvernement oyo, po boakizaka kaka plus bato ya FCC. Ah, oza question suka mpo toshite na biso. Madame la journaliste, na banzi na gouvernement FCC CACH, hein? Bango baali na 65 ya membre ya gouvernement, oui ou non? Oh, oza d'accord na ngai? Biso UDP, biso CACH, toali na 35. Mais na kati ya 35 wana, baopportuniste ya UNC baa na kati. Bon, c'est pour te dire que ngani na boye naosouhaite Nzambe nde mpena FCC CACH existe su te, etikalaka UDPS na balie esili. Yango omoni balie nyonso na 2023, onga kingani, okingani na liste ya UDPS opa. Madame la journée, toboyi bato mosusu oyo akomela biso député na liste ya te. Soki na besoin ozali na biso, oye, mais na liste ya UDPS oza allié, mais totie yo na kombo ya UDPS mpo na koéviter débauchage na 2023. Mwana mboka, tokomi na biso chute. Oki oconclure nini? Babi le dimanche reste après consultation, toyo omona on bochange baparole te. Conclusion na oyo eza ndeni par rapport ya makambo nyonso tolobeli? Merci, madame la journaliste. En tout cas, peuple congolais, bao baa na kati ya mboka na bao na libanda, bosoutenir tata mokonzi ekolo na consultation politique oyo mbuma malamu. Parce consultation politique oyo eponi classe politique te. Ozala moto ya confession religieuse. Ozala moto ya Lamuka, ozala moto ya FCC, ozala moto ya UDPS, borejoindre tata mokonzi ya ekolo mpo na kotravaille na vision na ye. Vision na ye ezali le peuple d'abord, placer l'homme au centre de tout. Nde souci lelo na kosenga na peuple congolais, botiaka mpe Félix Antoine Tshisekedi na maboko ya Nzambe, car la Bible déclare: quand vous priez, il faut aussi prier pour les autorités du pays, parce que moto akoreprésente mboka na biso ezali Félix Antoine Tshisekedi. Botiaka na maboko ya Nzambe, parce que badongolo miso bazali ebele, mais nous vous ferons la guerre, mais nous vaincrons jamais. Elo na mpe napesi mbote na balandi nyonso oyo balingaka nga na baoyo balingaka nga te. Napesi mbote na mama na nga Marie José Mbombo na Suède, bambote ebele. Napesi mbote na papa na nga Moïse na Canada, bambote ebele. Napesi mbote na mama Kapinga na Belgique, bambote ebele. Ndeko na nga Cédric Zika, Bénédicte Mwanza, Sephora, bato tu balingaka na baoyo balingaka nga te, sans oublier groupe Adorant l'Éternel, la sœur Nadège oyo nabengaka la sœur Chilo, bambote ebele. Ma fille aînée oyo azoporte nkombo Alain Muloto, bambote ebele. Soki bona besoin kocontacte nga mpona kozala vraie information, bobenga na plus 243 81 99 18 606, plus 243 81 99 18 606. Je suis sur WhatsApp. Nzambe apambola bino. Bye bye, bye bye. Merci beaucoup, mwana mboka. Tokozala na kani, tolobaka tozala na makolo na bino, monoko na bino, bokopesa bino baactualité en temps réel. Tozalaki wana effectivement sur la politique ya mboka na biso, car balobaka si la politique ne va pas, le pays tokokende malamu te. Tozalaki wana biso moko te, derrière caméra na moniana papa sel de biso na baimage ya kitoko su ya coordination ya papa Olivier Bisa ene aza na mpona kodone biso na technique namoni solo ye aza na mpona baimage ya kitoko. C'était la voix de votre servante Nicole Bokama, autrement dit NP, la super woman clé. Ye aza na rajouta mpona kopesa bino baactualité na source. Quant à moi, je vous dis déjà au revoir. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Canal TV. Restez branchés, partagez surtout nos émissions pour que ça baninga mosusu occasion ya kozala na baactualité en temps réel, car information, c'est notre informer, c'est notre passion, c'est notre devoir. Donc eza kolalaka te, juste mpona olukela biso information ya source. Bino mpe na part na bino, bopartage émission na biso, opesa mpe baninga mosusu occasion ya kozala na baactualité en temps réel. Baoyo non baza abonné te, cliquez juste à côté, abonnez-vous, ozalaka toujours na baactualité en temps réel. Nalobaka temps réel, biso nde tozali information ya source ya malamu. Quant à moi, je vous laisse, car je aussi à celui qui nous abonner, s'il y a un problème, remarque, suggestion, n'hésitez te contacter biso. Numéro biso ezala, contacter biso, écrivez nous, commentez nos émissions, partagez, aimez et surtout partagez. Esala biso bien pour kozala vraiment sans bino nga na ozala liboso.